bango babelela yawe bongo yawe atindaki liloba mpe liloba ebitisaki loba na nzambe lobelanga nayoka yo loba na nzambe lobelanga nayoka yo naza na posa ya kozwa quelque chose de ta part oyoka bato echangea bomoi na yo te lelo nkolo alobela yo en particulier nalingo dispose motema na yo. La parole eprovokaka miracle, la parole epesaka place na loboko ya nzambe esala. Dans leur détresse ils crièrent à l'éternel, l'éternel envoya sa parole car lui-même est la parole. Loba na ye kaka nkolo liloba na yo eya kobikisa nga, eya kotransforme vi na nga, eya kochange nga. Tobondeli au nom de Jésus. Bondela yebisa nzambe. Yes, gloire à Dieu. Bandeko bafandi batelemi tozwi ba Bible na biso, bazotangela biso Psaume chapitre 106 verset 29 à 30. Pe tokobakisa Romains chapitre 12 le verset 21. Psaume chapitre 106, les versets 29 à 30. Pétokozoa, Romains chapitre 12, verset 21. Psaume 106, 29 à 30. Vous y êtes? Ok, bazotangela biso soki tomoni tokoki kotanga yango. Psaume 106, 29 à 30. Matangele biso. Psaume 106, verset 29. Je lis au nom de Jésus. Amen. Ils irritèrent l'Éternel par leur action. Bapesaki nzambe kanda na misala na bango. Et une plaie fit irruption parmi eux. Nde pasi to pe pota moko tumbola makito e mamaki epa na bango. Phinéas se leva pour intervenir et la plaie s'arrêta. Nde Phinéas a telemi po intervenir sima nde intervention ya Phinéas nde salike pota wana eyoma nde pasi wana esila nde difficulté wana esuka à cause ya intervention ya Phinéas. Toke na Romains chapitre 12 le verset 21. Romains chapitre 12 le verset 21. Romains chapitre 12 verset 21, je lis au nom de Jésus. Amen. Ne te laisse pas vaincre par le mal, mais surmonte le mal par le bien. Komitika te olongisa mana mabe, mais luka o surmonte olonga mabe na kosalaka bolamu, na kofandisaka bolamu, na kotiaka bolamu. Tobeteli loba na nzambe maboko pe tokoki kofanda. Que le Seigneur soit loué pour na poko ya lelo asali biso lisusu grâce ya kozala dans sa présence
apesi biso paiement, apesi biso soirée à bien, abateli biso toute la journée, abondeli biso bitumba ebele, alongisi biso na makama ya ndenge na ndenge, et soki toza ya kotelema, soki tozo mona, soki tozo loba, soki tozo tambola, c'est à cause de sa grâce. Azo mérité tobetela lisusu maboko, tozala reconnaissant et pas naye. C'est Dieu d'alliance, c'est Dieu tout puissant, le roi et le maître de toute capacité. Alors, tozana culte na biso yaba vainqueur. Otomesana kosambela tous les mardis. Tozalaka dans la présence de Dieu, na cadre ya culte yaba vainqueur, culte yaba longi, culte yaba champion. Yango moko soko moninde komoko lelo peut-être azate, peut-être yazane champion te. Donc c'est un culte où Nzambe fasse la sélection, ba o bazo ko retrouver que baza ba vainqueur nde ba se retrouver na ba culte aboy. Amen. Nzoka ne molongi aza moto oyo asoto proclamer kaka molongi te. Po ba loba moto oyo aza vainqueur, po ba confirmer que moto oyo aza victorieux, moto oyo aza champion, kombo wana babengaka yango epai ya moto oyo awuti na bitumba, tope mutu wana wuti kobunda, tope mutu wana wuti na niveau ya se, tope mutu wana wuti na pasi, tope mutu wana wuti wapi, après avoir kosala befort, après avoir kobunda, après avoir koluka, après avoir kolonga batu mosusu, après avoir kokweisa bambinga, après avoir kokwesa oyo azalaki champion, nde mutu wana ko se retrouver na couronne, tope mutu wana bakobenga ye un victorieux ou un vainqueur. Soki nano bundi olongi te, moye babenga yo vainqueur et ça te. C'est-à-dire il faut battre bino en d'autres termes en compétition. Na kata compétition, na kata combat, ne boko bunda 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 po ba sélectionner, to ba yeba ko déterminer nani angwa za molongi, nani angwa longi, nani angwa zui couronne, nani angwa bimisi résultat o batu mususu bakoki te. Moto wana akoki kobenga mamolongi. En d'autres termes, ezana ba critère oyo bakoki koloba selon un domaine à un autre pour conclure que muto aza vainqueur. Par exemple, ce qui va te bien na cadre ya courir ya ba oba baki magambangu, bako tia peut-être mindelu moko balobi boso banda mbangu banda na Brazzaville makolo tina Cameroun. Alors muto ya kobanda koleka batu nyonso na mbangu oya konyata lini wana moto ya liboso yende tokobenga ye vainqueur, yende tokopesa ye couronne. En d'autres termes, bakoki kotia bino lokola bakangi batu mususu na prison, tope na libulu quelque part, balobi oyo koriske kobima na libulu oyo nde tokobenga ye vainqueur. C'est-à-dire soko olongi kobima te bisika batia bino, olongi ko se sauver te na kati mutambu oyo ekanga batu nyonso bakolo boza pe perdant. Mais soki yo bundi olongi, obundi okati singa, obundi obimi bisika na bakoyo kobenga yo pe vainqueur. Misusu batele misaka un grand géant, muto bayebi kasa beta batu ebele, asia longa bitumbe bele, bakoki kozwaye batele misie wana balobi oyo akokweisa moto oyo ne tokobenga ye molongi.
C'est pourquoi même tant que défi quitter la Israël face à les Philistins, batelemisaki mutu moko. Balobi, bango moko ba Philistins à partir de Goliath lobi, bobi misakaka moto moko. Soki moto wana to longi bino no sobotikali ba perdant biso to bimi ba victorieux. Et soki moto wana alongi biso nde bino pe to komi ba perdant bino pe bobimi ba victorieux. En d'autres termes, tozana ba victoire mususu na vie soki tozwi victoire wana ezalaka victoire ya bato ebele, ezalaka victoire ya libota mobimba, ezalaka victoire ya société mobimba, ezalaka victoire ya ekolo mobimba. Alléluia. C'est pourquoi koyoka balobelaka même ba héros national. O balobelaka même ba vaillant mususu. Ezala batu lokwa soki na ba pays lokwa ba RDC ba beto lisola ba Lumumba. Ba oyebi soki mindele nyokola ka batu nyonso. Ba mindele ba guma ka batu ebele. Mais tangu ba Lumumba ba telema ka balobi na mindele boko suka lelo. Il faut bo pesa biso indépendance. Et tangu ba seda mindele ba cédé ata ba boma to ba sala nini mais quand même mboka mobimezwa nini indépendance. Yango tika na kilti ya ba vainqueur lelo nzamba bimiso molongi oya kolongi sa libota no mobimba na nzela na yo okolongi sa famille na yo na nzela na yo okolongi sa quartier na yo na nzela na yo okolongi sa corps du Christ na nzela na yo okolongi sa bakitani na yo au nom de bisika totangi balobeli biso na psaume kezalaki pe na libota mobimba bairitaki nzambe et pendant que nzambe apesi bango mokongo pendant que ba malheur ekomeli bango babeti lisolo ya fine moto moko atelemaki po asilisa plaie po asilisa difficulté. Et même bisika toye kotanga Bible lobi na Romain bisika totangi na 12:21, ne te laisse pas vaincre par le mal mais surmonte le mal par le bien. Bien-aimé, en d'autres termes, l'Éternel appelle sa capé moto, appelle sa capé chrétien une grande considération. Et lingi koloba, moto nyonso oyo a se retrouver na mokili, azala pe na devoir ya ko analyser, ya ko discerner, to ya ko comprendre wapi mabe, wapi malamu. Soki moto azoyeba ko distingue mabe na malamu te, moto wana ako risque a vivre na pasi pratika la ko bonga te, a vivre na mabe pratika la ko zwanzela te. En d'autres termes, ezana ba chrétien mususu bazwa responsabilité spirituelle. Batikela nyonso epai ya Nzambe. Bazo suppose que Nzambe nde akosalela bango tout. Nzambe nde akomemela bango victoire na maboko. Je voulais vous dire une chose. Tokolonga pona Jésus, mais Nzamba ngwa yebi kakela biso na image na ye, biso pe toza na part ya responsabilité ya kosala po Nzambe abimisa victoire ya kokoka, tope akomisa biso balongi dans tous les domaines. C'est-à-dire na koki ko illustrer yango, même lelo na vie chrétienne, bien sûr que Jésus il a tout accompli. D'ailleurs, à l'objet même, vous aurez des tribulations dans le monde. Mais prenez courage, moi, j'ai vaincu le monde.
Yesu aza na ye Nzambe. Mais soki lelo otema ya fufu na moto to na mbambola ozwi nzete ya fufu malaxer otie wana ozwi fufu okitisi wana ozwi basani otie wana oso lambaki deja biloko na malungo otie wana obandi prière. Seigneur fufu oyo ebima penza sambuma. Seigneur fufu ebima quantité tolia ndako mobimba. Bon nayebi te mbamusu yo mutu akondima. Mais risque okobeta 2 mois okokuta makala esili maya fufu eyomi nzungu eziki biloko epolio na sani nkola kokita balolelo fufu te. Alléluia. C'est que ça biloko mususu na vifo yo moko salango. C'est pourquoi même bateau bavanda na pla ya délivrance bazelelaka délivrance na ndako bazelelaka délivrance bisika baza sanke babunda batu wana riskaka pe batikala na un Dieu mais sans résultat. C'est pour vous dire que Nzamba zana ba responsabilité na ye biso pe tozana ba responsabilité na biso. Même dans le domaine de la prière, je voulais vous dire aussi que ceux qui sont en église, balobi to prier, soit tout le sérieux pour prier. Pambate soko yepe en église, bien que dans la présence de Dieu, mais au vandi silencieux aux autres prier, au risque pour bimana mankaka dia kanayo. Lobananga amen. Ne te laisse pas vaincre. Soko moni likambo eza mabe. Yo moko pe fote le mela yango. Yango kutaka na ba famille mususu bandoki bazo lia bato bazo sasalibota me mutoko tele ma po gange la sorcier wana zate bangono so bazo banga. E soki batu nyoso bakoti na ko banga bandoki to banganga bazwaka susu makasi ya koloka pe bamonelaka libota ya modele wana oka baoloba atana lie bango atana sasi bango nani akoloba nani akotelema yango Bible ezoloba Nzamba zolukata mutu moko atelema na brèche po abonde la fe kenkembo na ye ekita. Vous savez, notre Dieu est très compliqué entre guillemets. Hein? Entre guillemets, Nzamba za bien, Nzamba za malamu ndengo lingi. Mais zana ba moment mususu okoyoka batu musu na Bible, Nzamba zoloba atini lokwa Moïse sambela po na ye po abika. C'est-à-dire, ye moko Nzamba akopesa déjà solution, akopesa déjà délivrance, akopesa déjà miracle, mais azotinda yo avant ya sala, lukana no mutu wana asambela po na yo. Menzambe yo mutoko bikisa yo mutoko kangola yo mutoko tombola kambala moko otinda nga suna transit na kene pa mutu asambela nanga pona ni yango fo comprendre makambo Nzambe malamu ezala ba niveau mususu soki yo po sali impacté Nzambe pa kotika la silencier. C'est pourquoi même dans la vie chrétienne, il faut localiser bisika ya bénédiction nae. Soki mutu azana ba confusion, ayebite na kobonga wapi, ayebite lipamboli na ngeza wapi, akoki pe kotrengale azoyenga yenga pa azui lipamboli te. C'est pourquoi encore azoloba même Néli, j'ai ordonné au corbeau de te nourrir là. Toi va dans le torrent, soko ke wanate. Corbeau pa koyate. Est-ce que mutu moko azo comprendre nga? Mutu moko azo kanga malamu. Tokobetela Yesu Kristo maboko to continuer. Bref na lingina yebisa yo zwa peta ya koanalyser vie na yo. Zwa peta ya discerner. Luka même maximiser la plénitude du Saint-Esprit après ça on peut ba précision sur ta vie.
Après ça, on peut ma précision sur makambo ya nzoto na yo. Asosolisa yo osala nini? Asosolisa yo okende wapi? Asosolisa yo obikela wapi? Ndenge nini okoki kosala po koma vainqueur? Nzambe okoki pe koyebisa yo. Kozalaka te mutu ozokende nzela ya mabe, liboso libulu ezali, yo ozokende kaka lokola ntaba. Non! Lukaka pe oyeba nzela nazokende eza malamu, to nzela nazokende eza bien. Eza na batu mususu, nkolo peut-être azozela yo kaka osala acte à foi. Ondimaka na motema noke obiki po bika, pe obika na yo. Ezana batu mususu nzamba zo lukaka ko sala prière à jour moko. Ezana batu mususu nzamba zo zela kako gêner. Ezana batu mususu nzamba zo zela kako futa dim. Ezana batu mususu nzamba zo linga kako comme obéissant. Ezana batu mususu nzamba zo linga kako kota na service na ye. Ezana batu mususu nzamba zo linga kako sala loko moko po déclencher miracle. Et soki yo vandi wana ozoyeba ko discerner te, okobanda ko trengale libanda nzoka bénédiction za côté mon susu. Ne te laisse pas vaincre par le mal. Na minito nde na zolo bakabo yo kokipe ko réfléchir calmement na vie na yo, mabeza wapi, malamu eza wapi. Même na vie chrétienne oyo, même na domaine ya sanctification, même dans le domaine de la relation nabiso concentré avec Dieu, il faut plutôt tala mabeza wapi. Kozala muto azako se perfectionner na kati ya mabete. Kozala muto azako s'approfondir dans le malte. Kozala muto azako kendeka lokola ngulu tina kati ya mabete. Mais moko soko moni likambo eza mabe telemaka pe zonga kasima. Est-ce que mtumo azoko kangai? Moko peut vérifier nan etamboli na yo ya semaine passée, etamboli na yo ya mois lekaki, etamboli na yo ya journée lelo. Est-ce que zalaki agréable à Dieu ou pas? Est-ce que zo tambola na ba principe nzambe tote? Est-ce que moko mabe zolonga yo to yo zolonga mabe? Kotika teli sumatika la victorie likolo na yo, mais moko luka pe yo polonga li lisumu. Alléluia. Mate aboye amen ezaka ya kokite. Si tu na ba parti ya masumu boye. Oyo ka prêche li soute hein, prêche ezaka soute hein. Loba amen. Non mais bien aimé, c'est une vérité. Moko to kenete tozo ko se perfectionner na kata mabe. Mais moko so moni lobo koyaki le lo sope ba disposition pour koya lisute. So moni lisumu moko kangaka yo sope makasi po kata singa wana. So ko moni moko koma ka fragile. So moni moko zalaka emporté par le vent sope ba disposition pour mi pepe wana mema o lisute et ko sala pe ko koma vainqueur. Et ça la paix que longa na makambo ebele, et que ça la paix que longa na vie chrétienne. Loba amen. Et deuxièmement, na vie oyo zo mene, banda pe kotala, vie ozo mene eza vie normale, tope eza vie anormale. Situation oso vivre, situation oso traverser. Est-ce que ezaya malamu to ezaya mabe? À part kolonga masumu, à part kozala bassin, toza pe na besoin na libota oyo tokuta kindoke zolonga. Kindokezo gumba batu. Un chrétien sérieux a telema poko isa kindoki wan. Toza pena besoin libota oyo kuta batu nyonso na pasi. Yo pe o telema na losambo po libota wane bonga.
libota oyo kuta ndoki moko aliaka batu lokola leta za te yo po telema na bapriere obambisa ndoki wana. C'est aussi le mal. Comment batu bazo vivre dans une famille lokola baba ngulu a mutu lokola bazaba ntaba ya un sorcier. Era lingi kolia alie, era lingi koboma abomi, soka lingi kospelisa moke asepelisi moke, so lingi kokanga kangi, so lingi kolelisa alelisi. Même Dieu n'est pas content. Nzambe moto akela biso bato azalaka pena besoin amona ye moko kaka zo dominer. La jalousie de Dieu se manifeste aussi quand il trouve dans une famille ou dans une vie, il y a un autre maître que lui. C'est la raison pour laquelle même Jésus-Christ ayaki pe po longola biso na bolumbu ya Satan. C'est pourquoi aniataka mutu ya nyoka po biso tozala banani balongi. Nazoye bisao soki bozo tika ndoka nyoko la bino nzambe pasa contre réalité wana. Luka pena vina yo oyo achabino besclave. Oyo anyoko la bino bandakala. Okota ba prière kwesa ye leo la paix ko sepele ko la fête. Kokanisa teke tangu Goliath atelemaki azolanse défi na Israël, le Seigneur était content. C'est pourquoi quand même David a solo baké yo nzambe muta yo ozosi Dieu d'Israël. Parce que tu n'as quartier, tu n'as pas famille, tu n'as pas prière. Il y a encore un monde qui nous souba à croire l'église pour vous tout na. Yo mutoke na kuna ozole la biso. Yo mutoke na luka Jésus. Tozo nyoko la yo. Yo oyo zokele wapi nzamba oyo lukaka. C'est que quand vous makambo so simba te alors te minimiser pour nzambe. Nous misa pe nzambe est capable. Na bisa yo nzambe so lukaze capable te pendant que je parle. Si nzambe le mako sa pe oya telema na libo na yo oyo asambwisa ko moi Jésus bato quartier ba koma ko seka yo ande kono moye ba ya église zate bazolo ba wapi nzamba ngo asala ko nini. Lelo ba mona loboko ya nzambe ezosala na vi na yo, lelo ba mona miracle nzambe na vi na yo, lelo ba mona ndenge famille ezolungwa na pasi a cause ba prière na ayo loba na amen. Yo soki nzamba saleli yo bato ebele cause na posa évangélisation te oyebi ke ezala ba délivrance musungu olo asalaka yango mo esalaka évangélisation. Car miracle pas batu bataliga balobimba moko nzamba za malamu. Batu batalimba mo batuni mama asambelaka wapi. Batu batalimba mo balobi ngape na koyana l'église na bino. Batu batalimba mo balobi église na bino za wapi biso peto ya koluka nzambe ya motindo boy. Tika samba salo référence batu baluka église na yo a cause lipamboli batu baluka église na yo à cause de délivrance, babai bake Yesu bazalaka makasi na ndenga zo changer situation yo ba o ba mona kiyo na se lo ba kuto plikolo ba o mona kiyo perdant o kuto be victorieux ba o ba mona kiyo perdant ba kuta nzamba tombolisio mutuli kolo e ba kondima pe ba koloba Yesu azama makasi toko betela Yesu Kristo mabuko. On passe à quelques points rapidement. Oyo ebimisaka biso lokola ba perdant.
C'est-à-dire, tant que to longi yango te, moyen peut to bima ba victorieuse te. Tant que tozo tika yango ekola, tant que tozo tika yango ezale tambola na biso, moyen victoire ya Jésus-Christ, to mona yango to palpe yango, to mokile ndima ki solo toza ba victoire par Jésus-Christ, kozala te tant que to tika biloko oyo. Et notez par là que la bénédiction est à la signe à victoire. Alléluia. Moto oyo aza béni. En d'autres termes, aza moto oyo alongi. Parce que l'élévation, c'est une bénédiction. Le mariage, c'est une bénédiction. La vie éternelle, c'est une bénédiction. La solution à un problème, c'est aussi une bénédiction. Et moto oyo azozanga lipamboli azanase ya malédiction. C'est pourquoi la malédiction, c'est aussi l'absence de la bénédiction. La malédiction est un moto oyo tozomona na vie aza kozanga oyo esa kato confirmer que moto aza béni. En autre terme, moto wana aza perdant. Yango moto tozui na cadre ya ba course. Soki ba kirima ti moko abimi vainqueur. Oyo a échoué omoni batozo bakomo kele mawa. Soki même ezalaki combat. Bobundi ba moko oyo abimi perdant. O ba beti bazoki longi oyo batozo bakomo kele mawa. Oh mawe. Vraiment tandenge ba sali ye. Tandenge ba beti ye. Tandenge ba nyokole ngolo ba mutu wana pe azwa malédiction. L'échec dans la vie, c'est aussi un signe de la malédiction. Alléluia. C'est pourquoi Moutounio sozo mona. Lokola vie na yozo tambola na kata bechec. Ozana devoir à koluka délivrance. Ozana devoir à koluka nzambe. On dit matin na vie chrétienne, on continue na vie obayoke la komawa. Alléluia. Motozalo la chef de l'État, la baère de fonds, oh, nazoyo que la président na biso mawe eko bandani azabie koleka yo loba amen. Et rapidement moko ya biloko oyo photo longa pour te confirmer notre victoire en Jésus-Christ. Il faut to longa l'épanouissement des choses inutiles. Makambu oyo eza inutile. Makambu oyo eza porter biso le bonheur te. Il faut combattre yango et s'épanouir te. Étant donné que les choses inutiles eza ko s'épanouir et makambo oyo eza utile eza important eza malamu ezokufa toza ko se retrouver dans l'échec. Eza lokola moto oyo relation ya malamu oyo ekoki kotombola ye oyo ekoki kofongolele banzela relation wana ekufaka, relation wana ekolaka te, relation wana eumelaka te. Mais relation ya mabe oyo ememelaka eloko te nde eumelaka. C'est pourquoi kokuta même bandeko basi sous surtout ba oyo bazala koluka nanu libala nanu babali te okuta
ye oyo ayaka koshina ye mbongo ko exploiter ye soka ye pratika ye okuta lokola mwasi atekaka peut-être na atekaka ba jus atekaka ba sucré mobali wana koyele déjà 5 heures avant wana lelo ezwi malili te ezwi malili pesanga na moko na meki kende akokende te 9 heures aza wana est-ce que mapango ebeli te mikata yango nano ekalingami te soki ezalaki mwa restaurant ndeni soso non basiso ekobelisa te oteleni pesa no na meka na soso te bongo kote ebeli te na meka pe nano te oyo otelinga te na sepelaka na saka kende te po banda koexploite yo okomona relation bongo eumela me relation inutile abali ye te apesake mpe eloko te me akendaka te me oyo akoya po soutenir oyo akoya po amema 1+ ye nde satan simbaka fimbu mpe abengani me bien aimé yango okuta bato mosusu na vi na ye lipamboli eyaka mpo na temps moke soki lelo azwi mbongo 2 jours abandi kodefa soki bafuti ye 1 semaine ekokoka te aza nzongi kokelela me mpiaka soki ekoti na ndako mpe bima il faut akota gene loba na nga amen ekokuta mpiaka ngo aza kose develope pe azobota bana omwe lokwa mpuku soko koti na ndako azobota koleka mokolo ndako oyoka mpiaka bendi maladi mpiaka bendi soni mpiaka bendi baniongo mpiaka ozobota boye lokola likambo nini alleluya me bomengo ntango ayaka lokola kobipe yo so bipe yo piu akimi non ce n'est pas une bonne vie ezolakisaka moto oyo aza nanu perdant moto aza abilaki tika na kombo na yesu kristu ya Nazareth eloko nyonso eza inutile na vie na nzambe abengana yango okowumela na mari de nuit wapi azodétruire yo amemelaka eloko te oyoka mobali ayaka apesi eloko te azwi yo asakani na yo asombelako elamba te alesako te yenda nganzama 20 ans 30 ans 5 ans mais oyo akoyelo mbongo po abala yo makambo ezobeba oyo ya inutile ya ndoto nde abenganaka ba oyo ya utile ya moi nzamba kitisa moto bisika azali soka ye lelo akutana na nzambe na nzela na ye pendant que je parle bisika kendaka kobata meza na kati ya toilette eza na se ya mabanga eza na zamba moto epelele kuna zika oyo nyonso azokontribue na bénédiction te oyo nyonso azokontribue na élévation te oyo nyonso azokontribue na bonheur te nzambe abengane na vie na yo au nom de. Deuxième chose, il faut te combattre la diminution des choses de valeur. La diminution des choses de valeur. La kisara pepe moto yo azo kende ko perdre. Moto oyo azana sabila kelimabe. Moto oyo vina ye ezo sala soni na kombo Yesu. C'est-à-dire makambo nyonso ya bien. Na bisika ekola. Na bisika emata yangwe kitaka. Okoyoka finance ezo kita. Okoyoka magasin zo diminuer. Okoyoka bami ya bien bazo kita. La diminution des choses de valeur.
okomona mwana zalaka mayele zosila okomona mwasi ya libala zalaka utile na ndako ya libala akomo perdre valeur na ye oyo ba valeur akipapa na ndako ekomi kosila. Alléluia. Yango kuta même basala nzambe musu bazaka utile pour l'église, mais à un moment donné bakoma inutile. Yenda zalaki soka telemi na mabondeli ba via bato ezwi ba solution, mais lelo abondela te loko echangeaka ezate. Et ça, ce n'est pas une bonne vie. Mais bien aimé, il faut nzamba salo grâce. Soko zwi eloko wa malamu, eloko wa nekola, eloko oleke ediminyaka. Mbongo zalaki nango na mois de janvier. Lelo tikali combien? Emati topekiti. Tozokana? Vie chrétienne na yo, ba zelo zalaka nango, ba grâce zalaka nango. Courage à kosambela, ya kotanga Bible, le loi diminue to mata. La diminution des choses de valeur et ça signe la kisake muto fa luka délivrance. Lobana nga mena malamu na yoka yo. Il faut bunda po arrêter va oyo. Nena biso ke mutu sous à côté mapona likamwane sila zate kakayo. Luka vina onzambe a force à multiplication, force ya isokutu. Et nous que on vive la soustraction, on vive la diminution. Misala na yo zo kite aussi la la pane. Valeur na yo zo diminuer. Personnalité na yo zo kita. Vie chrétienne ezo kita. Vie de prière ezo ko diminuer pour l'année. La diminution des choses de valeur. Eza eloko amape photo bondisango. Troisième mapona obazo koma. Il faut combattre le fait de reproduire la vie de ceux qui ont échoué dans la vie. Hein? Ozo mona loko la vie na yo, ezo sa la reproduction ya ba oyo ba échoua. Bien aimé, esa nango lisumute. Soki to kuti na vie chrétienne batu ba pengwa baza. Batu musu pe telema lelo to tika fidèle en Dieu. Okuti ya famille kindoke nyata bato nyonso, mais yo penza masali grâce yo kilongi yote. Mabeza wapi? Okuta batu nyonso babonga kate yo nzamba bongisi yo. Okuti batu nyonso bagumba ito yo tobol motu. Okuti batu nyonso na kolela yo provoke kusepela. Kozala modèle yaba oyo ba eshuata. Bato nyonso bakenda poto ba bosa nzambe. Bato nyonso bazwa mbongo batika via losamu. Bato nyonso yonkolo amatisa bawanga na nkolo. Yo pe kolandaka modèle wana porane. Il faut combattre le fait de représenter ceux qui ont échoué dans la vie. Bunda pe okuta mana do banda commerce akweya yo banda commerce telema. Okuta bato lukanzambe bazonga sima yo lukanzambe tina kimubangi okufi dans le Seigneur. Ese mdumo kwa zo kanga malamu. Kolinga te kozala modèle ya bato mabe. Kolinga te ko copier bato ba échoua. Kolinga te ozala représentant ya malheur à génération oyo. On a génération leka muto bala te tata mwasi na bango. Mais la génération otoza
mutu azobala te ye nkolo apasola liste wana ndenge nazoloba boye nkolo atumba mutu azotya na classement wana yo fo sala exception na vie na yo yo fo marke génération na yo yo fo sala makambo ya minene na nzambe apendel au nom de il faut toboya buzoba wana. Et cinquièmement, il faut peut combattre toboya via des ordres de songes. Bato oyo pe ba eshuaka baza bato oyo bayebaka ko contrôler langage de Dieu te. Bible lobi un peuple sans révélation c'est un peuple sans frein. Moto yazotamsa selon Nzambe te aza na facilité koya na libulu. Vous savez même l'armée soki ba perdre de communication na source ba échouaka na combat. Est-ce que nous allons comprendre nga malam? Yango komona parmi bato ba protégeaka mingi na ba guerre, ba protégeaka ba opérateur. Na mite ba benga ba obanani. Muto asimbaka eloko ya alo wana. Boy bengoti. Oyo fa benga, allo chef, toi avancer, toi reculer. Reculer. Ils sont à 30 mètres. Ils vont bientôt. Elle avancer, attaquer. Cessez le feu. Ouvrez le feu. Ce qui communication katani ba. Ne ba koma roboma ba militaire na désordre. Po boye ba soute ba si ba zingi bino ba komi wapi bo kende to bozonga. Ba rêve sale désordre de rêve. Eza sini mo ki ozotambola sans Nzambe. D'ailleurs, eza même signe la ki sarake motu oyo aza utilisé par les diables. Moko ya ba signe eza moto ya lota kate tope moto ya désordre na bandoto na ye. Azo comprendre te ndoto bandi wape sukeli wape. Lelo na loti ato na loti be. Lelo na ni naza wapi nazo kende wapi. Je parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Lukaka ozala na communication dans le ciel. C'est pourquoi même dans nos prières, comme la prière, ezalaka to lobi amen ok. Luka pe so lobi amen yo kape nkola lobi nini. Est-ce que moi zo kanga malamu? Qu'on continue na vie chrétienne moko sans communication. Bitumbeza na mokilo yo yebite kote bandana kote sukela. Soki Nzamba peseli yo bo orientation te. Soki Nzamba révélon nzela koleka te okendo dinda na libulu. C'est pourquoi zalaka pe mutu oya tosaka maloba na Nzambe. C'est-à-dire alandaka bo orientation ba pesaka même dans l'église. Lukaka pe sur le plan spirituel ozalaka pe atana coach. Lokola Mosala Nzambe par exemple, oyo alandelaka pe makambo na yo, alandelaka ba difficulté ozanango, alandelaka ba problème no po orientaka yo. Et ça peut être très important. Même na ba faire, lukaka père moko ba conseillaka yo. Mutu moko azana esprit supérieur a guidaka yo. Na présenter bino couple mo babala na kiao. Couple wana soki Nzamba sala ki grâce te yako, baldalaka obéissant na ba orientation. Bazala obéissant na ba directive to ba no pesa ngote me babala na te. Je vous le dis la vérité. Mais bazala ka moment ba keba beta na mir. Papa to tiki to panzani ba yebo bite basala kaboy. Même na ba faire lukaka ba orientaka yo. Ko kendaka ki budi te oya ko kwea na libolo. Yango na déclaré pour na neko o nyonso ba rêve na yo ebeba tika ba trouble ba rêve panzana. Oya yaka ko ibo ba ndoto zika na kombo na Yesu. Oya yaka ko mbriye na ba songe mabezo moto. Onode Nzamba zongisa do ya vision, Nzamba zongisa do ya prophétie, Nzamba banda orienteo na clarté nyonso.
tango zola mukana ntongo kola lobano kende awa ko kende awa te kola lobano o aza moninga mabe o aza monguna ye mutu ayebaka mitema bato ya bisokotisa dosi awa awa kokotisa te soki okende okota bisika mosusu ekende kokomplike vi na yo buzoba wana esalama lisu te na vi na yo tika réseau na yo na le ciel ezonga en contact Jésus Christ lide yo nzambe orienté nzambe atambusa vi na yo au nom de eloko mosusu mutu fo combattre po azala victorieux baréalité précoce topé ba réalité temporelle makambo oyo eyelaka bato précocement leo tokomomona mutu aza na 20 ans suki apembe toni na mutu mutu aza na 30 ans akomi na ménopause maladi ya bato babanda kobela na kimukolo leo tokomomona mwana 12 ans obela estomac chronique gastrite ekoli azobela tension ntango nazalaka na université na mona jeune sœur moko azalaka à l'époque na ba 20 ans fo ezala 20 ans to 22 ans azobela hypertension fo non hypotension ya makasi ya kosakana te na benge jour musu na bi yo makambo ba hypertension to yebela ngo soki ba hypotension to yebela ngo batata na ba mama mibange yo vende za tension wuteli wapi na récupérer na université ka libana place betija na chauffer na prière embala moko tension ngo peut disparaîtra mais c'est vrai ba réalité précoce au kondima ngote na âge no koko mokele la boetin yo zana na ate fo mosinga lisungi pa bato bosunga nga bosalisa nga te yo zana âge yo fo produire nanu yo zana âge yo ko luka mibala ko luka te yo zana âge fo ba wela yo nanu alléluia c'est pourquoi le lokuta mama mubange na nzela ba olinge mais jeune sœur azo luka ta ba sale si na nzela c'est précoce yo utozana na beauté boy ba olingo te poani faut bondisa ba réalité précoce na âge na yo kokoma kobela ba mabela bela wana te okokoma na ba mpiaka ya bibembe te zana mutu musunda na kufi na te me azana mpiaka koleke bembe alléluia mo ebemba zalaka tana dra me yo komozanga na dra kolalela loba amen ebemba zatane toko bakundelaka yo ate toko ezali ebemba zakata na mwanda kuna ya mukielo kwa cercueil yo zata na ndako kwa mukia kwa cercueil loba amen ba réalité temporelle o se présentaka to périodique il faut peut-être combattre yango na chaque période monaka boye na étape de la vie okutana na likambo boye pourquoi ka période moko pourquoi likambo se répétaka na chaque période pourquoi na âge moko bino so bokufaka pourquoi vie na bino suka ka boye pourquoi bino so bosali 2 ans na libala baboya ka bino pourquoi et nous devons prier à notre Dieu pour que ce genre de bêtises s'arrête loba amen tokobetela Yesu Christ maboko. Nous devons aussi refuser l'incapacité de vaincre malgré tous les efforts consentis. Ezape na batoyo asalaka nyonso po bonga. Me abonga kate. Asalaka nyonso po longa. Me longa kate. Asalaka nyonso po vina ye koma bien, me koma ka bien te. Obundi na ndenge no so po bana no bazala bato, bazo memelo ka son. Nani azomela befort na yo, malgré tous les efforts consentis,
mais moto azoko se retrouver na incapacité à kolonga péché, na incapacité à kolonga pauvreté, na incapacité à kolonga misère. Ce n'est pas une vie normale. Il faut faire moko ozope fruit ya befor na yo. Comment yo ko bunda toki et comment makutu na siyera front na yo nde okolia. Yo zo bimisa motoki polonga molonga te. Ozo bimisa motoki polia molia te. Yango kutaka batu mususu salaire azwaka, bénéfice azwaka okoki komesi yango kutu na befor ya salagati. A travailler à Canada, sauf que foutre ba millions, mais ba foutre que 200, mais ba foutre que 50 000. Non, donc ma frère mora lobi, ba o kutu ba zab inférieur nanga na ba grade, ba ngo ba zo salaire collègue. Be foro yo so sali na mosala nzambe, yo ko zana via boy pona nini. Loba nanga amen. Est-ce que tu peux mettre Yesu Christo maboko? Et tout ce qui s'en a au poto sambela, l'instabilité spirituelle. Ezape sini moko ezola kisage vio ezana kacha malédiction, to vi oyo ezana kolonga te. Vi oyo kosala beshek. Instabilité spirituelle. Motu moko aza ko se retrouver sous la domination de plusieurs maîtres. Ti lelo nzambe no solo ayeba na gate. Motu azo sungo po vivre eza babike koza ngona ndako. Eza nganga okena ko consulter o. Eza nzambe alola Alléluia. Ba onyoso basalaka na position liboso nzambe nzamba wana bango. Omati lelo okiko zala moi hypocrite dans l'église. Identité kutu ya bu chrétienté solo et pas ezalaka te. Etwa ko ti mwana za voisin. Yo osamokrito ozamopakano ozandoki ozanganga ozanani mwana na nzambe nyonso il faut pas zala bilembo ezolakisa ke malgré les combats mais il y a un Dieu vivant qui travaille dans cette vie. Ça c'est une vérité. Zala pe na souci wana ba tu peux pas vivre na vie no que y a un Jésus Christ qui est vivant oyo alonga kufa pona yo. Tika kosangisa banzambe ezala batu mususu aye l'église bo prier. Lobe ake kuna bakati ye banzoloko. Aye l'église bo prier. Lobe ake pa makolo tata mwasi akoti. Soki lelo biki tokolobo biki pona okotaki na sa makolo tata mwasi topo yaki na prière. Loba nanga amen. Non, non, le Seigneur t'appelle aussi à avoir une position. Ba comportement mususu ba gisement mususu eza bana na nzambe te. Tika vi ya kotia likolo moko na kati likolo moko libanda. Yesu aza pona yo, mais yo pozana ba devoir mususu fo sala. Zala sérieux na nzambe. Tosaka prière. Soko yebi ko dépendaka na nzambe. Eza tina te ba forcer pour que no sambela. Eza tina te ba tindika ko pour que ndaka l'église. Eza tina te ngambu na yo ekomaka bazo bendo bazo koko bazo me po luka nzambe. Po peso fra fo moteya ganga. Po okota jeune, il faut ba luka ba verisa ko convaincre yo. Po ya kir, il faut te faire ba pied par jour po yo ya. Et non.
Il faut te dépendre totalement en Dieu, te prier Dieu de tout cœur, to zalabana na nzambe ya solo, nzamba ko sale la biso bola. Na pokwa lelo nkolo azana posa apesa o victoire ya kokoka. Mais azo senga pena yo zala mobimba kati na nkolo. Mitala pena vina o pendant que je suis en train de parler. Est-ce que Jésus-Christ a réellement kati na yo? Est-ce que yo marche non nzambe bozo continuer bien? Est-ce que tiki nzambe na kati te? Est-ce que nkolo so boaki te? Est-ce que nkolo aza penza maître ya vie na yo? Et soko fandisi nzambe okomona pe loboko ya nzambe. Tika nzamba spambola biso, tika nzamba sala biso bolamu, tika nzamba matisa vi na yo, azo déclarer na poko lelo bisiko eshua nzamba longisa yo. Bisiko lela nzamba sekisa yo, bisika longa yo be longa bango. Na kilta ba vainqueur lelo, zala vainqueur dans tout le plan. Malédiction quoi yo zala beni. Bandoki ba eshue yo longa likola bondoki. Milimo mabeza la va perdant yobi ma victorieux au nom de totelemi bisika tozali tosambela pona bolingo na ngai te pona boyenge bene na yo Yawe yo tonda na bolingo Yawe yo tonda na mawa Yahweh nanga Yahweh oh Yahweh Yahweh nanga Yahweh Elika ya mas ezapona makasi nanga ite pona boyenge bende na yo Yahweh yo tonda na bolingo Yahweh yo tonda na mawa Yahweh nanga Yahweh elika ya wasa eza pona makasi nanga ite pona boyenge bene na yo Yahweh yo pusa bolamu na yo ya sukate kumama Yahweh Yahweh nanga Yahweh elika ya basa itale lo na mokonzi na yo banguna basa itale lo na mokonzi na yo banguna ba ya ozali nzambe Mosali volamu baba Yaweku Elo basatu Yawe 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 Lobi konanga Yawe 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 Makasi nanga Yawe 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 Soli soli bota Yawe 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 Mobesi solution Yawe Yahweh, Yahweh, Mopesi victoire, Yahweh, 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 Mopesi mabala, Yahweh, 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 Mopesi kina, Yahweh, Yahweh, Mopesi na mongo, Yahweh, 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 Mopesi miracle, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Motamboli na bana Yahweh, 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 Bisoto Yahweh, Bisi Yahweh, Ponde Toli Yahweh, Tama Moto, Mopanga de Tumba Yahweh, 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 Ozali Nzambe, Ozali Nzambe.
tombola maboko likolo zala concentre bande bafundi bazala kotelema ozoloba na Nzambe nakobika kaka epai na yo nalingi Nzambe mona cette fois okolonga pona ye bakobengo victorie pona ye histoire na yo ekochange pona ye toza na mosusu te toza na bisika ya kokende te longwa kozala spectateur zala acteur yebisa Nzambe kaka pona yo vinange ezochange na saison tokoti ngande nazolonga na famille tobotama ngande nazobimisa mbu na periode oyo ngande nazokoma le premier banda kobondela Nzamba mona kolima na yo confesse ta foi confesse ta foi oh Père le Dieu de l'apôtre Wallo le Dieu de Israël le Dieu de Péniel le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob mon Dieu moi kake pano ne okulonga kake pano ne tokobonga kake pano ne tokomata kake pano ne tokozala bayongi nazo confesse ma foi nazo confesse kolima nanga nakobika pona Nzambe nakobonga pona Jésus nakomata pona Jésus histoire nange ekochange pona Jésus kaka Jésus ne solution libota Yahweh j'ai la foi na libota oyo ngande na kolonga ngande na kobimisa mutu ngande na komata déclaré une mulongi ya saison oyo alongaki yo lobi nazorasire yo na kilta venger lelo Nzambe azobotola couronne epai ya ndoki ya famille azobotola couronne Goliath ya quartier yo nde ozobima molongi ozosala bire imprécatoire ozodekare naza molongi likolo ya pauvreté na famille oyo bondoke konzaka ngande nakomi molongi likolo ya tata mwasi aliaka bato likolo ya mama kulutu aliokola famille ngande molongi ya periode oyo beta maboko banda kodeklare Nzambe alatisa maloba noonguya Père éternel ngande molongi baki na bamata na saison oyo tokoti na periode oyo tokomi molongi ezanga lelo yo pauvreté abotoli yo couronne yo échec répété
femme de nuit, couronne combien ngande nazolonga célibat, ngande nazolonga va difficulté, ngande molongi